Tozonga na viva bongo na baoyo balongwa déjà, relation nini botikala nango? Pas tout le monde. Pas tout le monde. Ok, bref, bo balongwa, tosolola na biso. Pas tout le monde. Babiloko voilà. Lingala na ngai nalobaki oyo akozonga viva, tozozela pete. Bo ignore te ke vive ekufaki, tokozonga viva na kosala eloko te. Ndenge to raisonne etali yo. Biso to banyama te, toza bato. Yo mati de bobetabeta biloko bozokana te. Toka bapeta biso bafabrikate alamuki sikoyo, abeta diske esimba. Babina fila alamuki sikoyo bo esimbi. Po bino batata mikolo, bayaya, banani, banoko, ke mposi mpe mokanda okosala movati kozala ngai niveau nana kozala problème arcage te. Ok. Je l'aimais même, c'est moi qui a fait na conseil azonga mouvement. Ayokanga te. Naza problème na mwana moke bopoani petit na nga akutaka na mouvement oyo nasala na nasali te. Naza problème na ye te, nayebi so bien kala leki na nga akokota bo na kosola archange, mais eza bamisie mosusu peut-être na kosola so na bango te mpona bodire na bango bilobaloba bakelobaloba. Mpona mouvement ndenge bakende. Misie mosusu auti no poto, ye masa na yo, masa no mpena yo kanza nde auti poto, ye nabenge moyambi nga te. Mais nga peut-être nasepeli mpona mona ndeko na nga, namona ye kala. Ah oui. Forme nana forme mokoto ezali esili ezali. Vous nous suivez de partout, chers amis fidèles internautes. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce net moment sur Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Abonnez-vous massivement. Bienvenue à ce grand rendez-vous de votre tranche magazine Couleur Chaud, toujours avec Alex Ngalumona Moulouba, le Benjamin de la presse. Moi, là, maman, moi, Nzambe. Un grand merci à nos internautes, toute la confiance. Bopesa, ya mosala tosala, bino continuer ko partager ba vidéo, ba commentaire, ba like na bino yango vraiment ezopesa biso courage ya kosala mosala. Là, je dis déjà merci à mon équipe technique qui m'accompagne de tous les temps, de tous les jours, le Viking Vision qui est derrière la caméra. Merci à toi, chef Fenek Mokonzi, à la réalisation. Merci infiniment, maman fi maman Masolo ya papa Audace Milando. Pourquoi pas faire un big dédicace à mon vieux Patrick Trifazé Koura ya Chine Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir, donc le seul vieux qui me reste. Un grand merci à toi, Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, le jeune boss, le fils du pays Apache Moupoué depuis Parazo Talabiso, sans oublier Eva La Mwanza na direct ya Paris, balobi somo na kele ve na ngai moyebika asalango ndenge tomesana. Je pense que dans l'introduction de bataille, vous avez vite compris que je suis avec un biscuit des écoliers à Viva la Musica. Il y a des invités dans la actualité ya Viva la Musica. Tosolola masolo ya banka oyo ezali nzembo eza déjà na kati ya disque. Toyeba na évolution nzembo yango ezokende ndenge nini, parce que disque eza déjà na marché. Le Viking so toi-même langage fongola nga na solola déjà na invité qui je dis bonjour, biscuit des écoliers. Ah, bonjour mon frère. Bonne santé? Santé pepele. Boni basango ya Viva la Musica? Basango ya Viva la Musica kitoko, basango ya Viva la Musica kitoko. Oyo baloba baloba na bango, mais Viva la Musica ezo continue toujours. Toza toujours na impact, toza toujours na idéologie ya vie beaucoup ndenge atika biso. Et puis soki otali bien Mamadou Machuda de Molokai, ka ndenge alobaka bapeti na biso ya Molokai, bosimba vive, vive eza pepele. Parce que oyo baloba, bato baloba, bato baloba nini on sur Viva la Musica? Don abi bato mingi omoni lelo yo ndima balinga orchestre mo boye ezala, eza mpe na bajaloux nango te. Tona oza journaliste po oza mpe na bajaloux na yo nde na bona na bajaloux kokanza teke nde na biscuit des écoles bato tuka fo balinganga. Ah oui. Mosusu budire nana ndenge ozalaka sepela nde na yo te, c'est ça. Voilà, banka nzembo eza na disque banka. Nzembo na tiki na liste. Ongo oloba banka ngo elakisi nini, banka? Banka eza bayaya. Bayaya. Banka bato batimba ya Molokai. Ok. Moko mobi na timba ndobengaka yo eza nka. Ok, nde to bakaleka, ok. Nzembo banka. Nzembo bayaya. Bayaya. Ya bayanki, ya bato batimba. Ya banganda, ya baba ya bastaff tout ya mboka ya monde kota badile banka na bachateau rouge, na bamatonge, na couleur mando ya koko, na cheche, na lemba, na bakitambo magasin banka. Olamuka ngongo ebelemi Gires Legen France yela. Banka banoko balamuka, ngongo ebelemi, ngongo ebelemi par rapport à nini? Banka ebele bazalaki na badistraction, parce que oyebi banka balamuka, ngongo ebelemi, bazalaki na bapongi, distraction ou quoi? Te, nayembeleka atake ndenge vie bokola noyembela banka po Jansi Mayasi mpe aza nka. L'homme de blouson, l'homme de 300 000 blousons ya cuir. Jansi Mayasi Forza Italie. Sans oublier master na ye Guy Laroche. Ya Guy Laroche. Mais Ya Guy Ikuku. Guy Laroche Ikuku. Ouais. Mais est-ce que des écoliers aux animateurs nzembo wana banka wana oye na na style no beteli biso ba afrobeat osali animation na animation bandeli ti suka to oyembi rumba? Eza nga mpe nayembi, bachanteur bayembi. Eza sakade show ya bina seben. Ah, donc bachanteur babandi na bango bayembi. Yebi seben. Yo ozwa na seben. Tobwaki na frère na nga moto obwaka na Bob James Keto. Jamu jamu. Ok. Déjà disque eza na marché, bokotisaki déjà na baplateforme ya téléchargement. Évolution nango, parce que nde déjà bokenda na baplateforme ya téléchargement, ezo évolue ndenge nini? Ezo évolue très bien kaka bafanatique nde bazolela clip yango moni tosalaka na mite clip. Tobwakela bango. Producteur ya disque eza nani? Producteur ya disque ya ye moko mare mazonta produit disque. Mama ye moko. Efo perso na ye. Parce que bovivre nde nini absence ya papa? Tosolola mwa moke nde botikala na mama, bovivre nde nini na mama? Tovivre biso pepele. Mama aza mama na biso, mama nyonso ya mama. Mama alingaka kotika mwana kufa nzala te, mama alingaka mwana ye kwela libulu te. Naza mpena mama même moral na Amazon Luzolo. Je te salue de loin, maman. Banka Sakade Seben, bachanteur bayembi, bachanteur nini bayembi na kati? Parce que tomona déjà frère na bino moko Neymar aoti, nayebi te, bato ebele ya mbrie bango nasolola wana mwa bien. Bato mosusu balobaki ondire akepa Félix Wazekwa, mais lokwa toza na yo, oza moko avivre, tolinga tozwa éclaircissement. Ake na Cultura Pays Vie to babendaki kaka basala mwa collaboration na? Ezalaka collaboration na vie na ye mokuwa bongo. Ntango tokendaki Côte d'Ivoire, tokutana mokuwa bongo mpe na mpe epalaki invité na ndulu. Tokendaki nde basolaki na petit, tozongi nde basali masolo wana nyonso papapapapa. Tema vie bazika bano préparé disque na bi te, fona yemba na Neymar. Sikola mpe balekaki mpo mama, parce que botikali na mama, mama autorité moko. Oui, basolaki na mama mokuwa bongo ndenge aza nakendaka kutu makampa ye na mama do wana ndako na ye. Asala clip moko boye, azongi na nzembo moko boye ya Papa Wemba, asala wana macampagne. Donc même moral na vie na biso wana. Déranger nango te bamasa misusu na mouvement? Te, déranger te, déranger te. Eza lokola ngai leader na koloba mpena leader na ngai mofudo nalingaka ya lokola ngai Fally abenga na bwaka na kati ya disque na ye, esala mabe te. Bato kolobaka akoti kuna, maintenant ezalaki collaboration. Parce que soki Fally abengi okobwaka na disque na esalo nde? C'est mon frère, tosololi nde ezalaka, tosoli masolo na mesa, c'est mon frère. Masolaka te, loka pake na yo. Ta baloba baloba biso na Congo tolingi trop visa. Ta toki tovandi tosoli masolo nde ezalaki, tosuki wana te. Yoka baka pake. Pake kaka po te, oluka kaka pake. Solo eza ebele quoi. Voilà, basolo eza ebele. Lelo tomona Jo le Noir azongi na Viva mpe esala bino ndeni nde bafrère mosusu bazonga déjà? Esali biso plaisir ya trop, parce que papa mbatangaki envie andolo baso misi alongwe na mouvement nanga na santaloka mosapi moko eza ti. Biso mpe nde toyaboye bamasa tu balongwa na mona ya vide nde eleki na biso. Jo le Noir azongi mouvement, esalinga bien. Union fait la force. Oyo nozala libanda, songa azonga Viva, tokozongisa ye. Eyaka na esprit, ntuka na esprit. Jo le Noir aye asali lettre na ye, parmi lettre nanga azonga mouvement, apesa jour abandi te. Mais malgré na bamisusu balobaki ya bango bakozonga te, bafanda na bango bakona. Ozonga te, sekaka na Viva te, c'est tout. Celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Mais nde bona Viva bongo na baoyo balongwa déjà, relation nini botikala nango? Pas tout le monde. Pas tout le monde. Ok, bref, bo balongwa tosolola na biso, pas tout le monde. Oyo motuna ezosala osolola na des écoles neti Christian Lemba, tosolola na biso na ye. Archange. Archange petit na ngai, tosolola bien. Mais malgré bobeta. Tosuka bakombo kotanga te. Moloko moko tosolola, bato bolanda biso bana. Eza na les uns tosololaka na bango, soko motanga eza trahison. Ça veut dire nga na boyi bango te. So tosukutana nza tosololaka na biso. Est ce que permettre nga na sisa question? Mais non, loba na yo. Permettre nga, bosolola bien Archange, mais bobetaki 12 ndenge ayaki na concert ya village etema, bobwaki amata podium. Ye ndabisaki bongo. Mais le problème, c'est quoi aussi? Je suis pas venu ici pour parler de quelqu'un. Non, toi solo là. Je suis venu pour parler. Écoutez, ça nous calme dans le bâti. Autant on le met ça net désordre. Ok. Mais pour le bala mututé. Tika ba français nango eyaka ya bien wana bato bayoka yango. Donc ngai nde na boye nakozala ngai niveau na nakozala problème na archange te. Ok. Je l'aimais même. C'est moi qui a fait na conseil azonga mouvement ayokanga te. Naza problème na mwana moke bon mpo wana petit na nga akutaka na mouvement oyo nasala na nasali te. Naza problème na ye te, nayebi biso bien kala leki na nga akokota bo na kosola archange. Mais eza ba mission mosusu peut-être na kosola so na bango te. Mpona bodire na bango bilobaloba bakeloba loba mpona mouvement ndenge bakende. Mission mosusu outi no poto ye masa na yo masa no mpena yo kanisa nde outi poto ye nabenge moyambi nga te. Mais nga peut-être nasepeli mpona mona ndeko na nga namona ye kala. Ah oui. Forme nana forme mokoto ezali kosila ezali. Parce qu'on a des mwana molokai. Toujours. Nabeta kosila imagine nabetama nabeta nabenge mpo ndeko na nga affection wana tozalaki. Yo mo raisonne na ndenge na ya na biso, celui qui n'est pas avec nous et contre contre. Mpo namona bizaleli ya bamusicien miso ya viva so aza na viva ata mofinga biso koyina na biso oke toza bamaster. Boa bana papa moko bino te. Ntango longo ya su papa moko nanga te, mais toza bamaster. Tokokuta mpe libanda tosololi. Oui oui. Mais il y a des gens qui se croient. Mais nalobi ke bana mai eswa bino te, biscuit les ekola ya ranki na motu te. Bendo soso tokuta tosola pompo tosola sampa tokutana na kitambo magasin tosolaki oyo toloba na batv na tokolanda yango te. Mwana akoya pa na ngai napesi mbote nakokabele mbongo. Soki namoni mwana na problème nakokota likambo wana lokola yo pa bendo eza te nga fo nakota likambo mpo nayebi bendo mwana aza mwana nga. Faut toraisonner yango. Tu peux pas mener les rancunes de la musique ti na vie sociale, vie privée, et c'est pas bien. Là monoki okotina mpe moto abotanga masasi bakatanga mbeli. Arrêtons babiloko wana. Lingala na ngai nalobaki oyo akozonga vive tozozela pete boignore te ke vive ekufaki tokozonga vive na kosala eloko te. Ndenge toraisonne etali yo. Biso to banyama te, toza bato. So tovanda na viva toyebi ntina peut-être bolonga baviva te ekokaki te mpo koma leader yo ma te. Depuis bobetabeta biloko bozokana te toka bapeta biso bafabrikat alamuki sikoyo abeta disque esimba babina fila alamuki sikoyo bo esimbi po bino batata mikolo bayaya banani banoko ke mpo ozwi mpe mokanda okosala mouvement te. Bozomona te ke bolongwa inspiration na mino bosinspiraka nanu te, bozalaka nano mai na makila kovanda na viva ti lelo ezali kolongwa na presse. Moto akanga chance ya moto aza te, mais balonga orchestre bafali balonga bakofi Olomide baorchestre alonga avec stratégie. Azaka kofi te nakesala orchestre avion na osala orchestre na ye mana bamasa nasala disque bamasa bakompagnie esimbi so bala lelo oyo na vene bazakani. Pourquoi bokosala te totikala barancune, tolongola barancune, totikala bomoko? Nga kobeta mpe disque nanga bi ya chabron yaka tia voix zwa mpe moke akan tia voix oyo amonaka illusion kozwaka ba complexe de loin. Moi, je suis pas comme ça, je vous aime beaucoup. Ok. Voilà, merci beaucoup, Jamouske. Et pardon, Biscuit des écoliers. Biscuit des écoliers. Jamouske, c'est mon frère. Ah, pour toi, n'est pas quartier, moi, quoi. Non, c'est votre artiste. Lelo, oza moko ya baanimateur ya kala osali mpe mingi na mboka Congo. Kotala animation ntango bino bobandaka vraiment, ntango animation ezalaka vraiment, tozonga mpena mwa kala ba 2000 soki combien wana, mona animation yango omona ekende ndenge nini, ekende dans le bon to eteba? Jusqu'aujourd'hui anyata nyataka esekedi mbodobolo eza te. Animateur omona ozobwaka fiere ebele na batv, omoni mpe vie na na kola kopesa mpe mbote te obude neti des écoliers. Ah bon, so buda te toya te mpe nafinga animateur te, nandima bato tu nasala mosala nanga simbama. Lelo na bisikiti mpona na trône oyo batrône wana bino fo kozwa yango komona batrône teke kara bilamba ebele oza nango. Kombo place efanda. Kombo place etikala fo talaka nde c'est ça notre avenir. Neti bajeune frère no baotravaille mikolo yo mo otaki artiste banani mpenza omonaki mpenza ke baosala mosala bien parce que artiste faut bien demander. Artiste animateur, baanimateur. Faut bien préciser. La plupart ebele ba bajeune frère no bo ba âge moko vraiment te. Age esalaka rien na musique yango. Nayebisa mpe bango bacomprendre yo tuni, tika na panza okata respiration, nazozwa réponse oyo mpena fo bato bayokaka me okata nabi bango baza. Musique eza mpona mwana moke te. Voilà, baanimateur. Komona te pomoni dezekole mokolo nga na jeune aboma rien moyo te. Nazoya te, yo mpe susu nazoya, nazoya, nazoya mpe ebongisa émission loba kasi. Kasi wana alobi te, baanimateur mikolo omona mpena banani baobose pene mofanda oyo mpena. Si naloba no déjà ke otunanga question animateur na biso kodoya, pense que eloko moko eza nanu te. Baza bachance nango okenda bapoto, baza bachance ozwi car vraiment baleki na bosambelaka mingi. Musique échange. Succès toyoka bagénérique ebetabeta na babar, eloko te. Yo bino ya danse nini? So tobini na biso te. Laissez les enfants jouer, jouer, laissez les enfants jouer. Wana ekomi zo musique afro. So toloba na bafro, bafro ezosimba eye, bafro ezosimba. Nazala ingrat te, ekute na sisa yaya, bafro ezosimba, nazala ingrat te. Me bakli yango ezowumela te. Nde bakila mpena ke vanda boye, so toboyi asache kila bimi abouche mpena nostalgie. Donc afro nde naloba ke, mais typiquement seben kimboka na minute oyo na kini eza na se. Donc bagénérique oyo to ebeta na babar oyo esimba. Tata ya génération na bino na comprendre, natika question na sotango mpona comprendre oyo mandefu eza na noir na comprendre ya génération na bino. Peut-être goût na bino mo boza nango bo, mais goût wana mpe ezalaka so obeti goût wana koko fo bino batata bandimaki la mokoloso na biso bacri eyosala nango eloko te. Nazo félicité nde bachanteur kitoko na kitoko. Baza bango tu bazosimbisa bachant kitoko, Héritier, bafali, baFerre Gola, bafere Songiama, JB Mpia. Wenge 4x4 euti koprester na Stade de Martyr. Etaki artiste musicien, s'il faut opesa note sur 5, okopesa combien na ndenge olandelaki concert artistiquement na mambutu na badetail tout? Bango basali, basali. Tala, na monde ezalaka te na baage bavie bakomaki nango wana, baréunise bango susu, basangana, babeta mpe bayoka son mofo kobetela ngo maboko te. Boloni tokoloba su wana na baage niveau bakomi na bango eza pasi. Surtout vieux na ngai, je te félicite, je te félicite mon vieux ekokota. Bato azoloba trop trop, vieux avanda na poto, abeta su musique te. Ta ve nako monene obengi a répété quelques mots, abeti ndule pour le féliciter vraiment. Mpo na ngai ndule wana sans faute. Très bien. Très très bien. Fally. Et je salue Amadou Diaby, c'est mon vieux aussi. Nabwaka na trait d'union Amadou Diaby, ye toyebana depuis baguinée mpo nga Afrique na sambi Afrique nalembi Afrique, nakende Afrique ti lelo. Nga baguinée tu nakendaka, baguinée Conakry, Bissau, babata tout là. Donc Amadou Diaby. Voilà, Fally Ipupa prester na Stade de Martyr, mais epesa mwa mwa banungunungu entre bana Wenge na Fally Ipupa. Otala etaki artiste musicien, Fally Ipupa aza frère na bino, bapréparé événement monene eza lokwa ya carrière nde na kati ya république, parce que abeta deya bastade ya libanda, mais na RDC première stade mpenza obeta ya monene, 80 000 places, komona nde baosatake na ye. Omoni bato Fally na abeta na poto, bato olobi bien Stade de France plein, aposa plein. Bo biso bafanatique ya Fally baza te, bafanatique ya babantaba bayeba te ndulu eza kuna, le moto eza na Congo. Boyeba te ke toza nano ebele na Kini, sans kote Bakongo Braza bauta poto. Fally akoya mpe na barambo na ndulu eti akobengisa barambo, bavandame, batele botala na bafilme bayata 50, ozwi babasketteur 50, ozwi bachanteur américain. Mpona biso bino kaka idéologie, motu to alanga na idéologie na ye aza mutu. Fally yango moni ntango tondimanaka te, tomonaka pasi kaka. Moto abimisi babisi ezosimba, akoma kosoulage biso take Congo na biso. Banigéria baliaki biso fimbo awa les années passées, kulela. Nga nabundeli biso Kongo, eza Fally te, bozala mpe bato ti. Mais ebele baboya yango, yo mwe kutu. Non, non, bango kotanga bango te. Baba musicien te, faut talaka bezeko nde musicien. Vrai musicien faut ndima yebi musique. Soki nayeba andima ta yebi nde musique te. Bato bakokotaka biso. Tala tala tala, Fally avandi, bato bayimwe. Beti babiloko na bango. Le bango bakomisi ba fanatique na ye. Lelo frère na biso Fally a faire avancer musique na biso. Vraiment naloba mabe te, naza mi ya bamisie ebele, nazala kila bamisie te, bamisie mpesa nazo bato solonaka bayebi. Vraiment maatro kaka tolingana. Voilà. Yo Fally yango obeta stade mati ya papa na bino azobela na ndeko na bino mpo baka beta te mpona na pete opération aza mosala, botika beto. Nga mpo na nga nalingi bongo te, botika batembe tobeta tozongisa musique place ezalaki. Voilà, tozongisa musique place ezalaki. Tokabwana awa. Ferre Gola bientôt là, toyebi vraiment te so eza mpe confirmé. Tozomona déjà na bapage ebele bazo annonce sortie na ye par rapport ya temps oyo to tolekisa na prison kuna na poto. Nayebi te so message oki ozala epa bafanatique ya Ferre Gola na Ferre Gola ye mo particulièrement. Nga na kosenga tous les musiciens mpo tondima bino ke bolingo ezali kobanda na bamikolo, natangi nkombo te, baleader, tosoutenir Ferre Gola. Ferre Gola ntango azokita aéroport, eloko nini ezangi? Kofi badémarre kara kezwa peti na ye, Fally mpe akozwa kara kiti wana. Innocent banani tokiti mpona bolingo, toyembi mwana mai e plaisir nini esala ye? Tokompani soki tosukani na victoire, ake ndako na ye, biso tozongi. Abomaki ne mpe mutu te, papa. Atako tobomi mutu, suka nango kobima kaka. Oyo ezali te ta de l'homme ezali, mon frère. Batalaka ndenge obomeli mutu, osali na nkobi, ezalaki ere. Soki osalaki ya siyamo, ozala mbemba mbando asalaki, abomaki mutu, ezalaki loka moke ye wana abimi. Papa Wembale nkuru akota boloko inane kutu vie azala inane, ye asalaki bamwa, ekomi problème. Vie na biso evoluka, asala boloko te. Nga moko biscuit ezoko nasala boloko. Boloko eza mpona motu tout. Voilà, très bien, merci Biscuit des écoliers. Question soki ezalaki yango wana, baprogramme ya Viva eza ndenge nini, baséance ya répétition, numéro ya contact, bato bakocontacte, obwaki badédicace rapidement. Bon, numéro ya contact na ngai, oyo alingi akomela ngai mpona bakama bacontact ya émission et puis bamabanga banini, plus 243 89 96 89 363, plus 243 89 96 89 363. Donc olingi obenga Biscuit des écoles, nga moko na yambi, mais avec respect. Bayaya boyebi kaka naleki na bino, nga aza mwana moke, obenga mpe na ndenge ya respect make na musicien nga mpe yaya baleki ebele, bobenga. Je salue Vieux Seba de Roro en direct de Paris, Igo Capella. Je salue Yves Kunk, Tantine Abibi, magasin boutique Pendo Schengen. Et Balikolo, je salue Garin Kumbu garçon hollandais, Barbie Naoui la beauté Schengen, Pichou Deba, je salue Mbou le pétrolier, Pêche le pétrolier, Dikoko Mundeke, nabosani te Jean-Paul Usungu, nabosani te, nabosani mpe lisusu te Corneli Malongi, notre manager. Bato basalaka Biscuit des écoles azala e napesi su mbote na nga na Bruno Makita, grand K kuluta baleki. Et je salue ya Paul Ovata, London City. Nabosani te César omo na kati ya Jubek, mpe na nga César Wechi, César Wechi na Jubek. Nabosani te l'honorable Serge Kindomba, l'honorable Christian Luzayadio, son excellence monsieur le ministre Ntimba Modero. E nabosani te bato basalanga mpena nazala yale Mawenzi le Picasso. Jires Legen Francis Yela euh, Nguli nabosani te vieux Marcelin Saku en direct Marcelin Saku Kakato Mandala baza ebele oyo ayoki te yebi kaka Gardin Nkumbu Kasolande. Voilà, merci beaucoup. Bisous, des, biscuits des écoliers, la top perception. Merci déjà, Moutouazaki Nassima Caméra, les Viking Vision. Un grand merci à toi, à tout Bumba, à Zota Lapso depuis quelque part. Big dédicace à toi. Mon vieux Guylaine Lucindu, papa na Guylaine, en direct de Cape Town, na Zolanda Biso, na Peso Bambote Belé, na Pesi Bambote Belé. Na kombo ekimaka ngai eh. Bambote ebele, bambote ebele à toi l'international Die Chims, garçon de luxe, azotala biso en direct ya Istanbul. Big dédicace à toi Evelyne Matondo, la banque ambulante. Bambote ebele lisusu na Lionel Kasso, amona ya poto ya de partout. Mbote ebele na Gos Dikambala l'assistance, Mama Safiloga, papa Eric Bikembele. Big dédicace à toi Nancy Dumba, la reine de plus 33 ya moto motema ya nono moto mona mama ba maître, mon vieux papi Mwakana la carte kikane. Napesi bambote ebele mpa na yo, bamama na nga baza kuna, napesi bambote malgré kombo kimaka venir. Donc on est toujours ensemble. Quant à Momo Moulouba, je vous dis au revoir, on se retrouve à la prochaine. Et je salue grande dame de Kinshasa, ye tobengaki madame Nadine Maifuila esika azali. Biscuit des écoles apesi yo bambote. Bana Viva la Musique balobi, balobi wumela Nadine Maifuila. Ah, c'est relire à pas grande dame kuna. Toza bamare basalaka, tozala moni baza bamama, baza bamarie, mais kokendaka mbango olinga te, fo kendaka ozalaka pirise po basi basi bakabaka eloko totulaka. Okemba moko olinga sera bato. Ok, linga bozala mpe kimaster po basi bakabelaka biso mingi. Yebisa. Vraiment deux fois te. Voilà, merci beaucoup. Nadine Maifuila.